Mwasi ya boye nakoki koya kotika. Papa, il faut tozala mpe bato. Yebisa ngai, okutana na ye ndenge nini? Namonaki jeune fille oyo azotambola mpe na nzela, azolongwa mpe mopanzi ya wenze, azokende epai na bango na ndako. Na Mbujimayi? Kote nini? Nakutanaki na ye, tozomona mpe ngai nazolongwa mpe simse, bango mpe bazokita mpe kuna, tozali kokende mpe na nzela ya makolo. Eh, namoni ye nde esika mpe na nzela wana. Nazalaki nga moko kaka, ye azalaki kaka ye moko na babiloko na ye mpe ya kolia mpe na bango hmm. eh, ndako akenda kosomba. Nde napusani mpe pembeni na ye, nayebisi ye bien ke mpe sere naza napusa bien ke natuna yo mpe likambo, est-ce que okoki kondima napesi d'abord bonjour, puisque amour commence par bonjour et conclut par je t'aime. Ndenge ozokomona yango wana, eh, napesi ye mbote, andimi bien, ayebisi ngai bien ke nini ozolinga koyebisa ngai, mais oza presse bongo mpo na nini? Tozokende mpe tobanda mpe kotambola ndambu ndambu, tozosolo na bato. Azoyebisa ngai bien ke te, eka mpe makambo wana batindi ngai, naza quand même presse, puisque mwasi andimaka mobali mbala moko te. Buka lelo, lamba lelo. Ezalaka te. Ata ntaba koya kokuta mpe ntaba bakangi ye kaka mpe boye, ofunguli singa, ozwi okei na ye. Ezalaki bitumba mpo mwasi ozomona alinga ngai kaka kozala mpe kosala mpe modende, azalaki kosala mpe modende mpe naye kokombe. Ozalaki kovanda kote moko? Mpe ngai nazalaki kovanda na Julu, ngambo ya bango. Croix Rouge eza Julu te? Boyi te, mais quartier tozalaki baquartier ah, mibale. Yo ozalaki na Masanga? Eh, oui, na quartier Masanga. En face ya Julu, oui, je connais. Ngai nazalaki na Masanga. Merci beaucoup ndenge oyo ozomaîtrise te quartier wana. Nayebi Congo mobimba nga. Ya solo, nzambe apambola, puisque yo osi omati déjà makasi ya komaîtrise presque Congo. Ngai nazalaki na ngambo wana na quartier Masanga. Nde natuni yo bien ke kote na bino eza wapi? Akipe te, mwana bato asuzilaki nayebi te mokolo nini tokoki kokutana mpe na biso. Kaka Nzambe ndenge asalaka bagrâce. Un jour nazokita mpe nazwa mpe nzela ya université, namoni ye mpe lisusu azoki, natelemisi ye kitoko mpe oyo ngai nazalaki mpe kosepela nango epai ya ministre de Santé, mama Justine. Ntango mikolo nyonso ndenge tozalaki kokutana mpe na ye, nazoyebisa te telema na ya bato, azalaki koboya, mais ata azalaki na kati mpe akocompliquer ngai mbala moko, mais mpo na kotelema azalaki koyoka. Ayoki ngai moke, alobi eke te, ngai nazobala yo te. Esili, topanzani. Na insiste, akoki aboyi, akei. Oyo kokoma un jour lisusu toyo kokuta, aya ezoyebisa ngai bien yo eloko nini ezotinda yo kaka koya kaka kolinga ngai. Obieke ngai nakobala, puisque nazalaki nazalaka na fo moko ya kosakana na biso, bien ke ngai nakobala yo. Eye kokoma bien ke jour alobi eke te, luka kaka mbongo ya kobala mbala moko. Naye nazwi mpe nzela ya koya mpe awa mpe naki.